oyo biso police judiciaire tozonyo kwa tango bazota la magistrat bazo mona inspecteur directement APJ. Mais pourquoi biso ba APJ tozali marginalisé? Biso ba APJ to koma ba marche pied na bango. To kenda ko saila bango musala bango baliaka. To komi bana misala ba magistrat batinda biso to memela bango ba sac to belela bango mère de mère père de père pour ka belanga 1000 francs ke ko lesa bana na ndako. Yango to yelelo et na présidence que chef de l'État a la biso solution n'est pas la bagage ya ba institution mususu. Biso ba police judiciaire ya parquet toza konyo kwa mabutu na moi. Tozo kokendaka ba voyage mususu ni salaire ni prime ni fonds d'émission. Tozo kene tokangi ba tutoye na bango pe bo sambisi pe boko tsimbo na compte. Mais biso moko ni prime ni salaire ni matricule. Papa toye kotika nani na samoya. Bato nyonso somona awo. Bato ya 25 ans ya carrière bazali awo. Bato bazali na 15 ans. Mutu nini bakozo mbala liboso na mona na mboka boye. Omona policier, police nationale journalier. Police judiciaire journalier. C'est toute première fois na pays à boye. Otoza ba agent l'État. Bato oyo penza toujours servir l'État. Les autres ceux qui justice à mboka koloba grâce à nous les APJ. Magistrat bimarité qui kokanga mutu. Juge bimarité qui kokanga mutu. Procureur qui kokanga mutu te. Mais c'est nous. Mais pourquoi chef de l'État kotika biso banana yo? Ba APJ boza matricule. Ba APJ totika la batika ko doter biso matricule te. Soko moni APJ ayena matricule na kati ya corps oil, c'est kazalaki policier ayena ngo. Soki azalaki policier ayena ngo. Matricule na ye. Soki azalaki mutu ya environnement aye asenga ya kokota awa. Nde komona ke mutu wana zala matricule. Mais banda koroye banda batikala ko bimisa biso arrêter ya matricule te. Ate pa mutu. Matériel les ate biso moko commission bela. Tala kraka. Tala kraka o. So na kangi nango mutu akozwa tétanos. Tala kraka boye mboka mobimba kraka boye eruiya. Nazo mission belanga moko eruiya lembi.